armes na bango yango ya baikala dans la carte vérifie na salle jamais de sécurité ba konjibo monango bila ko bandai ko bunda na biso yango aye Ah, il y a un mot qui a Maman, Je crois que vous avez dit que vous avez toujours été la rébellion. Vous avez dit que vous avez dit Boya kuzongisa, boti kabatitidi ya mabe. Tuzali bandeko, tuzali fami, tobo mana antre biso na biso, te. Toti kakotangisa makile ya bana mboka. Eta boye te? Boye, botiki. Ne, botiki ya ngote. Botiki ya ngote. Bakonji na biso nde bato, bakonji bato kale. Bakonji awa, na chef dona. Asika iko bete langa lisolo teke na lobi ba arme wana ya po ba pesa oyo wana vandi wana ngana tambola kabo aza na kosansa bonzambe ndenga vandi wana oyo biro nyonso boza koloba wana ye asika likoloba yango na surprise ya koya kotala yango nde tukutani nango mabe uti pa wana lobi na butu na 20h na kei na ebisi na bi na moni okoti ba infiltra Na moni biloko mabe ekoti. Na lobagi ombe na lobagi tu. Bopesa ba biloko wana, bopesa ki ngaya ngo. Bopesa ki ngaya ngo. Alo, oyo bino mongo bolukaki yango. Soko ko sumbala bilamba, sumbala bilamba. Soko ko kufa na singa, kufa na ona singa. Ato gangi, obeleli. Makila ya bana mboko bilo botangisi yango. Oh, la coach est à 30 minutes. Oh, bah, arme. Oh, tu me chutes juste. Arme de guerre, y'a où? Arme de guerre, y'a par décès. Et par décès. Mando qui oyo. Oh, mon yo. Et où tu n'as pas de manger? Là, calibre, oyo. Na machete oyo elimi bana e boye nga mtu na kanyena major liona boye major ya mbundo e uchi na nda unanga akata suki ya kroa akita suki na ndo ai suki na suki suki na e za kroa machete oyo monyoyo ezalaki na mpandi ya mbete oyo na mutu oyo na mutu On a gâché à site. Assez à gouvernement, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a major peu de temps. La semaine passée, a mémé agent à commissaire maritime. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de temps
batu balobi na tika abanda ko c'est la collecte d'un gars jager donc quand il tient ça on sait la biche zagi on sait la bouclage yango na bouclage to sali na ba elements na biche en première zone de défense na ba elements na biche en force na pas yo na joami to kangie na aka 47 na ndako na et calibre na ye yango yo na ba machek jour ya mbundu ba za na ba colonel na ba lieutenant de grade wango ba ndoma bango to éviter o ya armée na bango ya mbundu wana Composition. Nazali, papa y a ban à 18, la boutique ban à 18. Si chef, si ko oyo nani major a zot dénoncé que vous avez des lance roquettes, oyo bobombi nambo kanini, si je crois bien, banganzambi, na 17 AK, oyo bobombi na banganzambi, a zot prononcé bien na munoko na e beba ibebi lilingi zali. Sikoyo est-ce que si biso to lobi ba bosolo bon on pose la question au capitaine ngata on a yaki awa tant tokuta na capitaine Jaguer ta on a eli ben 10 militaires ngai moto na bemela ki na pesi na yebisi eke parce que na ba yebisi ngai non en 10 militaires mususu ezaki quelque part awa il faut pas que nous oyo yango ngala bunda ka bitumba te na kota ka pesa mbate ezaki proposition que non le roi kende ki kinchasa mais les mêmes je te soulagne na ye a ke kinchasa d'envoyer na yebisi na bombela ki eloko mokote so na bombela ka ye ça va aya ko découvrir moi c'est ma OK mais na yebisi est vérité tout que ben 10 militaires zali mais o ya ebelé nyonso ba diambu ba yaki ba zui yango na délégation ya présidence merci pour na na tuna mutuna suka mutuna ngeza boy est-ce que vous êtes surpris que mon aba arme wana na pas batu na yo? Oui. Toza surpris. Naza surpris parce que ngai moko ta on a yaki. La distance na luwaki. Na ben na kwa ina ndiye na kuti na mtende na jita. Kapte na yaki abino. Lokolo lo ngai musika. Wa ki na arme na jiko se sécurité na yo. Ben se tatene azamo. Ben yaki tatene a ki be arme wana izungi. Oyo. Naza surpris parce que ndenga tambula kawo. Bomona ngana garde côté, bomona ngana tambula ka partout ngai moko.
Koyo tambola kana arme tako etaki ki. Est-ce que vous prendre na lobi boye? Na distance to longoye. Bakuna ti awe ya pepe ba 100 km 130 km. Bateke ba jobo mabiso. Boye. Loko bateke ba jobo mabiso. Yango wana to zota de ce qui to jobi ma. Kona mesure de sécurité. Na kasi na bisa ka tenta ki. Merci. Sikoyo. Yo ye bakite ke ba elema na yo nde bazana minduki wana na bandaku na bandaku na nakati na mboka nkana. Tandis que Captain Jagger interdisa qui que arme blanche, to arme de yapoupou, to arme de guerre et côté nagata mbogo. Si Oyo qui mange la bien ou l'air qui a kené qu'on soit armé en lobby, a yé n'a mwa côté n'a. Merci, chef Luna, qui te bénisse. Laisse les dieux du ciel combat pour toi. Mon cher, vous êtes libre. Vous êtes libre. Yo, Kana o boyebi ezali na province ya mayi ndombe. J'espère boyokaki selo ba conflit oyo lekaki awa na terrain oyo ya bandundu, le grand bandundu. Vis-à-vis ya conflit entre Teke et Yaka. Alors babomaki balinga na biso bandeko na biso basoda awa na Kana awa. Banani babomaki bango. Ba rebelle o nyoso oyo. Boza komona oyo. Be babomaki bango. Bango musala bango ezali pona koboma. Bango musala bango ezali pona kotangisa makila. Pona koyiba biloko ya population. Bango balingi kimia te. Bango babongi kimia. Alors o bobanda ekoyoka ke ezali ba Rwandais. Ezali batu fulani, ezali ba Rwandais te. Botala bilongi na bango malamu zwa image kuna. Okumona bango wana ezali ba province différent na kati. Ezala ki conflit entre Teke yaka. Me na kati bangala bazali, na kati ba Swahili bazali, na kati ba Luba bazali, na kati ba Congo bazali na kati. Bazali batu moko batangisi makila ya bana mboka. Atubona? Oyo lelo bana mboka bakoti mabele. Alors bango ba mona ki ke bazali likolo ya l'état. Ok, coutume que vous avez attendu que le mot côté du colère à l'état. Coutume comme il commence à ma soda, to perdre bande de colabiso, ou va bande de servir drapeau. Le lot va continuer à bêler pour la rebelle. Oyo. Nayango, c'est ordre et chef de l'état, président de la République, commandant suprême, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alors, Baki qui a Sengeli, na Congo, Nyon, ce Sika, Congo, Zali, ba Congo, Zali, Kimia, Ezala. Pesaki Moussala wana chef d'état-major général. Chef d'état-major général a écopé sa mouna commandant première zone de défense, le général-major Ilondo. On a couru bandengini ni akotia kimia na certain oezali à première zone de défense. Alors, tout ça qui ordre wana na bakondi, on a couru akotia kimia. Tout ça qui a des systèmes sur le terrain. Tout ça qui a des systèmes yako solola. Comme Tokuta ki bana mboka. Kosolo la batia armanase, babi malazamba batika makambo. O ya mebe vande kosa. Na sale la kiango pome tranche, ya kobenga bango pe kosolo na bango, bape sabiso ba minduki ya bafare desi babo maki, bape sabiso ba kalibre, babi malazamba batika ni mabe. Na pesa ki bango tam. Siko yo yeba kike batu na bino baza marki u. Pwa ni bo ponagi batu wa BNT, uponagi kaka batu wa bo ende bo tinda na mboka. Siko yo mimeku ya musala mbo ezali, soki omona ki pasito, mbite mwa la kufite, omoni pasite, boko tia mtu msusite. Yango omoni bakanga maki kakabo. Donc bango nde batu, bo moni pasite, na makambo yo, yango omoni bakanga maki. Meba za na sanction denga ina yeku. Toyokio, merci. Ato boy na Orlando kan o filmé. Ata boy na ko filmé kaka. Ato dongo linga rien n'échange to ko filmé yo. Poto dongo linga na filmé o DJ. Merci. Voyez, bah, sort dans moi après. Dernière parole.
Ça va tout. La propreté. Bien premier, il y a gouvernement. Ça veut dire que les amis avaient tension pour avoir la carte parmi binoa les amis à basoda basoben à gibada basoda à mbemba dans la carte. Vous avez beau aider, vous avez beau aider, maître, vous avez la parole. Alors, est-ce que n'a pas besoin de vous commencer à l'appellation à major? Vous commencez à l'appellation à colonel? Bah, quand j'y vois, comme on a. Oyaza officier ya commissariat maritime. Aouti ko risque vinaye semaine passée na monsieur yo major ya Mobondo. Amemi
officier ya commissariat maritime na Zamba kwa o abala mwasi ya moteke akata kana ngambo ya Brazza abu maye ba soda na nga ya premier zone de défense ba yeko ebisa ngai collègue na nga capitaine Jaguer azalaki na Kinshasa mon capitaine sala rapide tomoni major moko ya Mobondo amemi commissariat maritime na Zamba akenda kubuma ye azui calibre moko na machete yena ba soda na mibale bakangiye basinga na sali effort Ngana setu ya basudana tokei, tokuti bango, bakimi, to rekipere, aja na biso ya komisariat maritime. Motako sala mosala ya mboka, bango, balobi bayaki, kwa ba libere mboko ya orke pona koboma. Bango yu, major ya Mobondo. Toko tinde la bino bango, batala na ba OG, oye ba nomaka biso, soko ya zana OG, soko na unité nini, ubiye na force naval, ubiye na force terrestre, ubiye na force aérienne ki major na ye. Botala biso likambo majeur bakozi po bazawa il y a des colonels ici il y a des majors il y a des capitaines ba grade wana bango ba mipesa biro botala ngo so ezaka na ogeni to ebite yo wana moto balinga ke bagonga yo wana soko boko ka maloba dae yo wana ayi bisabino vula en volantaine na so ebisa ka bakozi na evenement o elekana ki dimanche a propos na ngai na zaraki na mosala Na mona ki major ya Mobondo aye kubenga nga kite papa zoteka unité yaka na pe na monika kite safa zande kwa benga na kenda ukena na kenda komi kuna afandi singa mbala moko singa baka nga bakenda kubuma ngai nde force kitaki sur le terrain nde ba defendra ki nande ba bimisa ki nande na bimaki major ya Mobondo ye oya kanga ki ngai yo na suki wana merci Bon, yo, petit message ni na gouvernement. Na kata bino Mobondo, akati biso Mobondo, alobi bobunda na bateke. Wana major. Nde to bengani, to bandu ko bunda na bateke. To bundi na bateke, to yeba imakamba Mobondo te, banda kala. Memuto, ayeli biso yango eza kiamu. Biloko pe to zwa manduki ya basoda, eza na maboko ya kiamu. Mele reste to tika lai nango moko. Na bendisi ba teni ba munition na ba lance roquette ezali na banga nzambe eza mi bali mindu bozwa combien etikala ki pa na biso moko kya bozwa ki combien bazwa ki bele moya ko konte ezate la premier bazwa ki combien bazwa ki nde bele moya ko konte ngo ezate biso to ko kufa pamba te afuta kabino et puis obandi misalo na ba afuta na na moti maisha biso ba pesa ki ba lo ba pesa binoni lo konte mutu moko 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 lo ba lo bi après bi trois pesa binoni Maître, vous avez la parole. Ma témoignage est belé. Vraiment, exalté, mais quand même, pour mon Ibino Moko, le salon va faire de ses bassins. Vraiment, te féliciter, capitaine Jacquet. Vraiment, il est mal naïf, vraiment, mon salé l'équipe. On a naïf, on a sépéli dans le commandant Jacquet. On a fait un bois sali. Parce que tu le vois qui met ça là. Mais Mindouki est toujours et pas la vision de ma boko. Vous avez Mindouki qui est là. Mindouki, moi, tout c'est ça. Bah, calibre. Merci. Merci Excellence, avec beaucoup de remerciements, de remercier d'abord...